Luka mokapo ya 15. Mokolo moko bafutisi ya mpaku na bato ya masumu bango nyonso bayaki epai ya Yesu mpona koyoka ye. Bafarizi na balakisi ya mibeko basilikaki mpe balobi, moto oyo azali koyamba bato ya masumu mpe azali kolia na bango esika moko. Bongo Yesu alobi na bango lisapo oyo, soki moto moko na kati na bino azali na bameme nkama, mpe soki abungisi meme moko, akosala nini? Akotika bameme na ye ntuku libwa na libwa oyo etikali na isobe, mpe akokende koluka meme oyo ebungi te akozwa yango. Ntango akozwa yango, akotia yango na mapeka mpo asepeli mingi, mpe akozonga na mboka na ye. Na sima akobenga baninga mpe bato oyo bafandaka na ye penepene, bongo akoloba na bango, tosepela biso nyonso, mpo nazwi meme na ngai oyo ebungaki. Nalobi na bino, ndenge moko mpe bakosepela mingi na mboka ya Nzambe mpona moto ya masumu moko kaka abongoli motema. Esengo yango ekoleka oyo bakoki komona mpona bato ya malamu ntuku libwa na libwa oyo bazali na mposa ya kobongola mitema te. To mwasi moko azali na mbongo 10 ya bibende, mpe soki abungisi moko, akosala nini? Akopelisa mwinda, akokomba ndako mpe akoluka yango malamu te akozwa yango. Ntango akozwa yango, akobenga baninga mpe basi oyo bafandaka na ye penepene, bongo akoloba na bango, tosepela biso nyonso, mpo nazwi mbongo na ngai oyo ebungaki. Nalobi na bino, ndenge moko mpe baanzelu ya Nzambe bakosepela mingi mpona moto ya masumu moko abongoli motema. Yesu alobi lisusu, moto moko azalaki na bana mibale ya mibali. Mwana ya leki alobi na tata na ye, tata, kabola biloko na yo nyonso, pesa ngai oyo ya ngai ndambo. Bongo tata wana akaboli biloko na ye na bana na ye mibale. Na nsima ya mwa mikolo, mwana oyo ya leki akamati biloko na ye, akei na mokili moko ya mosika. Kuna abebisaki mbongo na ye nyonso na mobulu. Tango asilisi mbongo nyonso, nzala mingi ekotaki na mokili wana, mpe abandi kokelela. Akei kozwa mosala epai ya moto moko ya mokili yango, mpe moto wana atindi ye na isobe mpona kokengela bangulu. Alingaki kolia kutu bambuma oyo bangulu bazalaki kolia, kasi mutu moko apesaki ye yango te. Bongo abandi kokanisa mpe amilobi, basali nyonso ya tata na ngai bazali na bile mingi, kasi ngai awa nazali kokufa na nzala. Nakozonga epai ya tata na ngai, mpe nakoloba na ye, tata, nasalaki mabe na miso ya Nzambe mpe na miso na yo. Nakoki lisusu kozala mwana na yo te, kasi kamata ngai lokola moko ya basali na yo. Bongo atelemi mpona kozonga epai ya tata na ye. Ntango azalaki nano mosika, tata na ye amoni ye mpe ayoki mawa mingi mpenza. Bongo akei mbango koyamba ye. Mwana alobi na ye, tata, nasalaki mabe na miso ya Nzambe mpe na miso na yo. Nakoki lisusu kozala mwana na yo te. Kasi tata wana alobi na basali na ye, bomema noki elamba oyo eleki kitoko, bolatisa ye yango, botia ye pete na mosapi, mpe bolatisa ye basapato. Bomema mwana ngome ya mafuta, boboma yango, tolia mpe tosepela, po mwana na ngai azalaki lokola kufi, azwi lisusu bomoi, abungaki kasi amonani lisusu. Bongo babandi kosepela. Na ntango wana mwana na ye ya kuluto azalaki na bilanga. Awa azongi, akomi penepene na ndako, mpe ayoki makelele ya bato bazali kobeta miziki mpe kobina. Abengi mosali moko mpe atuni ye, likambo nini kona na ndako? Mosali wana azongiseli ye, leki na yo azongi. Bongo tata na yo abomisi mwana ngombe ya mafuta mpo amoni ye lisusu na nzoto makasi. Mwana ya koluto asiliki mpe aboyi kokota na ndako. Tata na ye abimi mpona kobondela ye. Kasi mwana wana azongiseli tata na ye, yoka, ngai nasaleli yo bambula ebele, mpe atambala moko te na boya kotosa maloba na yo. Kasi mokolo moko te opesi ngai ata mwana ntaba mpo nalia mpe nasepela na baninga na ngai. Bongo awa mwana na yo wana azongi, ye mutu abebisi mbongo na yo nyonso na basi ya ndumba, obomeli ye mwana ngombe ya mafuta. Tata alobi na ye, mwana, yo ozali ntango nyonso na ngai, biloko na ngai nyonso ezali mpe ya yo. Bongo tosengeli kosala feti mpe kosepela mpona leki na yo akufaki, kasi azwi lisusu bomoi, abungaki kasi amonani lisusu.